Balobia beti nzete Moïse visé bimi fallait pour payer mon président de tous les présidents ba billet ba hôtel marambo tout ba marambo tout namoni baba msupe bobimi bobimi pena na kini bozoloba baba pe bobimi bozoloba non s'adresser beaucoup plus na Jacques Ndala oyebi ngana to uta musika malobo zoloba il faut contrôler la langage po ngana na temps ya kosala vidéo te na fingo Jacques Ndala osaka vie na ngana otika lo fingo te mais vie mboko ngana komi Jacques Ndala osala temps ebele na musala presse otika la mona poto te mo boy père mo photo zong saka pena batu na nzela Jacques Ndala otika la mona poto te ngana bela nana bela kati ya bela mboko osenga président wera memongulu mboka ngo yango mboko osenga na président wera amemongulu mboka ngo yango yo vena nga Jacques Ndala yo yebi omona na nupoto te yo pena soki fali achaki yo na liste fali amemaki yo awa yo nga sala ba message yo sala wana utaba archive koluka tena kendo sala na Bill Clinton émission na zonga kin to solo la masolo ya portable ya Bill Clinton ebungaka koluka tena rappeler ba kinwa ke yana jour moko Bill Clinton abungisaka portable donc biloko sala neza bien te sala mamna ba politique concert etaliote afia nanga Jacques Ndala na ata fingo te yo afia nanga to TV oso rata pote pa ba wera sérieux sala be misa musique yo na mecho fallait que ndo me journaliste amunene bo simba te ebongo akoma ba reportage il faut bokima pena mbango Jacques Ndala okoka mbango ave na ngai na yo kelo mawana apeso beaucoup de respect yango moni na boyo chrétien yo bakecho na ebite vio na nga depuis obotama soko lata bakecho ya boy ba fila pena ya boy na bakepi na ngo boy. Voilà, alors merci beaucoup bana Congo bande konyo surtout bola dabiso partout à travers le monde. Na pesa mingi merci na bande kona biso à Belgique. En tout cas na kota ki Belgique sans problème. En tout cas Belgique bayambinga vraiment très bien. Na pesa merci makasi na vient na ngai Deo Muzungu, vient na Deo Muzungu ayaki osanga depuis na aéroport. Na pesa merci na sœur Angèle Mouswahili Makizembe. Donc on a appelé ça au revoir Bella pour Kalate à Tokota déjà Tokota Nabiso déjà Paris. Donc il n'a pas si merci n'a fallu pour pas décaper la merveille star Nabiso ya Boka Balobi le 28 mboule beta tie Bercy wana nde ebuka na kaka le 28 pena Bercy wana vraiment ya mone fait buka na kaka Bercy wana il faut ebuka na. Alors, non, c'est rapide, surtout vraiment pour tchaki biso na mabondeli. Vraiment merci na sous les kauka, vraiment merci na yo. Grand prêtre sous les kauka, sous les Suleiman kauka. Balobia beti nzete Moïse visé bimi fallait pour payer mon président de tous les présidents. Ba billet, ba hôtel, marambo tout. Ba marambo tout. Namoni baba msupe bobimi pena na kini bozoloba baba pe bobimi bozoloba non s'adresser beaucoup plus na Jacques Ndala oyebi ngana to uta musika soko zalaka na couleur politique mon côté malobo zoloba il faut contrôler la langage po ngana na temps ya kosala vidéo te na fingo Jacques Ndala osaka vie na ngana otika lo fingo te mais vie mboko ngana komi Jacques Ndala osala temps ebele na musala presse otika la mona poto te mo boy père mo photo zong saka pena batu na nzela Jacques Ndala otika la mona poto te ngana bela nana bela don nana temps ya kofinga yo Jacques Ndala te nana problème na yo te don na boyi pe ko na problème na yo awa toza na kati ya bela mboko osenga président wera memongulu mboka ngo yango mboko osenga na président wera amemongulu mboka ngo yango yo vena nga Jacques Ndala yo yebi omona na nupoto te
Yo pena soki fali atiaki yo na liste fali amemaki yo awa. Yo nga sala ba message yo sala wana. Oluka komona poto ti. Place onga na za awa. O senga nzambe soki ezalaki atanga nde ken piana kena ke poto. Poto oluka ngo batene bele. Otala ba nati lokole bazoya ba papi mboma bato bele. Esala ko mutema passe. Soki pena fali amemaki yo. Nga sa pena ba message yo zo sala. Kolukate nga pena muta ba archive kolukate na kendo sala na Bill Clinton émission na zonga kin. To solo la masolo ya portable ya Bill Clinton ebungaka. Kolukate na rappeler ba kinwa ke yana jour moko Bill Clinton abungisaka portable. Donc biloko sala neza bien te. Sala mamna ba politique conseil etaliote. Afia na nga Jakindala na ata fingote yo afia na nga. To tano ba sembe toyebani pena na ba moma pena ya ba pasi ya jete. Toyebani. Donc oza mikolo mi pesa respect po biso ba leki peto peso respect. Omoni poto yo luka wera memongulu nga fali amemi ngai. Nga fali amemi nga. Donc soko boyi fali nga na luka Bill Clinton to kosala émission. Donc benga nga déjà mikolo ke no ken pia na chana si. Benga nga ke no ken pia na chano na se kaka po ba message au koma zaka ki jalousie kaka hotela na luka pote pa wera na zwate fali olia mema na nga ta bexi oyo fali pa mema yo te fali amemo te amemo bon yo koma na journaliste politique yo komi odembela nde fali amemo poto fali ko mema na yo poto TV oso rata pote pa ba wera sérieux sala be bisa musique yo na mecho fali kendo mema journaliste amunene bo simbate et bon, moi, comme un reportage, il faut qu'il m'appelle Nambango. J'ai dit, non, Kambango. Venez, Nangaï. N'a que l'homme m'a beaucoup de respect. À un moment, on a pas chrétien. Baketcho, on a évité, depuis au beau terme, sur la tabaketcho, ya boy. Bafi la pena, boy, n'a pas képi, n'a pas boy. Venez, Nangaï, vraiment. Est-ce que n'a évité jalousie, on vous a rapport, n'a yé poto? Ken piana yaki poto te, on s'alaka ba message à ma bête. Ya ba intoxiqué o ba combattre to sala ba message wana te monika ken pia na mataki avion mboko na Lucas Mawera Ranson ken akiango fali vraiment sali mabe fala ken akende te ngai na kenda me mangata akome mayote mofi akome mayote yo kende sala kanuka be mission ofinga ba politicien ngo mesana makambu ya poto etali yote kende ba memio mbandaka okay ba memio Lubumbashi okay malili yo kango Jakindala te oza makambo à niveau na te pardon eza pena makambo à niveau na yo te makambo grand poète Suleiman Kauka grand poète Holanda biso alors na senga en tout cas nga na zoya kisinjora yo moko déjà lobaki ke no soki kena ke poto bakati liboko bon kisinjora liboko wana pene ekatama kisinjora liboko na yo ekokatama onga ba meminga poto na ndenga famille c'est un Angel yaka no pardon vraiment pardon limbisanga vraiment pardon et ça la bien pour ba te belé pe ba ba ken bien na famille na ende bengisi est-ce que c'est Angel oui boni bien connu calme kimyeza kimya sekonga na ngoya ya fali ma sali na sala na famille pardon yango mona bana to sepela te biso moko kutu bande kono to meka o linga te fali ale tango komi ko linga nzele kangami to komi ko meka zo simba te fali asali esimbi ken ngana za le sengote bato mfuba kula neti famille ça elanga démarche te mais bon ça là ba démarche ba série nanga na boya na binga ifona yebana na onaki te série biso peuple congolais bolanda makamunga pe na oloba ponga naza ene na famille ya baken na bengi sa bato o monde mobimba eyebi baleki na ngatu baza ye série wana ekomi otenga na osala na makamu na ngai tango na okoma ready na koyebisa bino ale tango akomi ready asengi biso to meka nzele kangama oyebi ka makamu ya poto ndenge ekendaka nzele ekokangama to meki esimbi te to lembi to tiki akomi na posa pe ayabo asane musala na
Fali Ipupa Mobutu amemi boloba ki trop bolobi trop Fali amemi siko e komi bafinga ki ono awa okende te boye o Fali aza mabe siko na ye lisusu babalusi yango lisusu aza na calendrier na ye bokoki ko obligé ete Fali. Excusez sir, pardon na kata na chasser parfait. OK, Givenchy biloko Givenchy na kata na no chasser parfait po nakini bon non yakini soko comme journaliste politique otika makambo ya musique Sandangoi. Ah ok, donc parfait pe na koya boye pe na kabeli Jakindala pe po ba parfait o pe na yoki magasin bala moko donc ba vient na ngape po ndenga azoluka poto yango akozwa pe ata par moi parfait poto atiata na nzoto parfait za na caméra parfait za na caméra na kati L'accent na caméra. Givenchy comment ça la caméra? Na caméra za na kati. En tout cas parfois za na makambo. Mais quand on a oublié pas. Baka iso bomba. Na bomba te. Givenchy na comment ça na caméra? Na caméra na kati. Donc en tout cas na ya kabela yo venanga ozo bunga na ba message. Venanga oyo ki jalousie ndenge petit no ki na ye poto. Vraiment na yo kabelo mwa kadwa parfait oyo kosala ngana. Bon ngana banda koloba boy Ken batu botika koloba loba o famille ya Ken muto bengisi Ken biso to binise ata one pound te na bi one pound te po biso to vanda na Angleterre. Do to binise ata one pound te. Eloko bobo sana ke Fali Ipupa aza lokola nzambe asala kama kamuna tango na ye. Na tango na ye. Asala kama mna ata bolobi bo banda koloba bomomi bambi soki tango na ye na de kokita asala ka eloko te Fali Ipupa asala kama kamulokola nzambe du anzambe na minisi o boti kabiloba loba famille na biso binisi ata 1 pound te voilà pona Ken mutu asali ma mutu ezali ngana kolobaka merci na Fali Ipupa na Soule Kauka bango mibale la collaboration na bango bakamu na bango bayebi o bango basali miracle o Moïse abetaka fimbu mais na ndenge pe avia na ndenge pe ya famille pe za munene côté ya Fali pe moi lien familial pesa akosunga pe leki na ye pe ya journaliste que non akende pe poto eza nango makambu donc bo sepela kaka ko ya pe ya Ken potango ya kite bolo bakitro ole bomita maboko e comme ngambo lisusu en tout cas que sinjoka liboko ana to kata en tout cas yo moko senga ki so Paris to la déjà ba manto d'accord ça déjà revoir na tika Ken ngana de muzungu to ke tika Ken et pas ya papa na ye voilà et pas ya papa na ye ko papa ne mususu azana na Congo ye boko ndako kai ko ya kolongole awa Soule Kauka lokola azate apesi biso responsabilité wana to meme pa papa na ye mususu Fali Ipupa do boti kabiloba loba donc na minute oyo elobi ata sokinga lobaki balinga baboya siko bandeko nanga ndeko abengisa biso ye yo azoloba bayebi na bango makambo yo te bochanda maboko na bino bosenga ki to kata outi ko solo la kalate na Fanfa Bokelo ayebisi yo Fanfa Bokelo ayebisi nga ntuka na zala calme makambo vraiment ya minene ezoya Lionel ba tatou ye pe azozela biso donc ba plan ezobima kala mingi te Adel Joko Baguda GCR Poli Lumumba RDC Monde petit na yeyo na kati ya Bela bomona ka Belgique yango yo donc na pena na kati ya Bela awa donc defate mais tu peux savoir belle au revoir déjà au revoir au soir déjà tu as na ba migenyema ba kelika tenda vient en honorable Zakari Baba Soué to kuta na bino sko na Paris vient en honorable Zakari Baba Soué Mama Deborah Kamanda tozo ya Paris vient en Louison Ambata yo yebi na Cape Town. Donc biso to ko maintenant nous Paris kala mingi te awana deo vena deo muzungu donc OK Paris Paris quand tu fais répétition bala moko ça privé c'est pas n'importe qui po ba irakien ba za belé na kati ya monde donc yango to sali yango privé na mona na lega jour moko na ye munene bondene mboko yo mboko basoso minene en tout cas merci na Fali Ipupa soki na mona ba mboko te nyete na Fali Ipupa bon OK pete po ya za héros tala kaka na mona te répétition ya privé po misusu basala besoin il faut tout ba sala plein na ba répétition mais ya tie privé
Donc privé pena makasi. En tout cas c'est Apolline Lumumba RDC Monde. Vient nga Sibu Mutombo, hein? Balobi Manik de John P. Kalate akoya, Clarisse Kole. Clarisse Kole yo yebi. Donc Manike Kalate akoya, ba Valdi Tambwe tout ba obeta batu. Ah ben les Tambwe balora chou, ba Manya Malika. Donc ba Crisco Louvadi, ba tout surtout ba obeta tout na mboko yo, j'irai simaler le wantashi yo yebi. Koko Arafat makise. Nike. Oh Nike ya latifila. Oh Nike ya Tottenham. Zongo bien ya zongo simemo na bien. La minute on a vantar makasi po leki nanga aye na intermédiaire ya fali pour bana seleka oka. Donc na fier. Eza pe batu ya pamba tende ba memi leki nanga na poto. Et en plus aye mbala moko na Zaventem. Ye eza teke Souleka ou kafali pour baba kotifier na no Turquie ba be sareka tout kaka wana za abeti tout asisi ale bazongi azongi na Congo balobaki akoya ya kata bao ba hotel batebele ba lo bona okima aye kata yo koloba te ko répondre mutu te réponse na o ezali na suka voyage na du o bangelo côté na minute na okota o so la fali ma be biso to zawana ye aye kata bao bate aye normal pona nani fali pour ba esule kauka du bo pesa bango respect à partir ya lelo wana maloba ya mega star o ya boy asali mokili na ye abandeli mokili na minute na komolo ba pona fali na sule kauka na loba banda tongo ti lobi na koti makambo po mambo asali na famille nga en tout cas nana boduga pe kala mingi te da pe nanga di badia ta yo yebi to na nana boduga fi moko ya bio nana boduga ndeko na biso nkana na biso botala ka bapona biso ne balobi Pamphile babi sibera munene na ville wana Pamphile yo yebi toza na biso awa oza parler avec nanga deo muzungu toza awa na balcon na ye tozo kende na esco Paris vient na deo muzungu to kende Paris donc loger na deo muzungu donc depuis hier mutu tozo kende na Paris to kende pe na 30 na biste to kende ndenge na kende Amérique na zale pas prince ya weli ndenge na bela na zabe na pas na deo muzungu Fanfa Bokelo prêtre peno santé pe na Canada na mutaleki yo azate mwana Canada mutaleki Fanfa Bokelo azana yete donc totika makele les années aux États-Unis ça ba prince ya weli ba sœur Nathalie Neymar donc bango anande bakolo masolo OK Suisse kuno kuta sœur Apolline Lumumba RDC Monde et Fanda na ndenga ba blague te France kuna ba Adel Joko ba Good Danger donc ba ça vraiment ébélé commandant Cousteau les gens n'aiment pas les gens ba Aïssa Mezoba donc Laetitia Kisiona donc baza pena ebele baza vraiment ebele moi si ya colonel Achoki azali voilà tozali pe lisusu na Karine Mukeza moi si ya Ig Mukeza baza ebele voilà baza ebele donc sous le Suleiman Rams azoluka makasi en tout cas ça l'a bien fort en tout cas vraiment la bien moko le lombo le beta grand pays Rams donc grand pays Rams donc vraiment la bien moko na putana kina ya Christian de Corne ya Fabregas donc ya Fabregas en tout cas après singa ba plan pena en tout cas Fabregas merci na putana na ya Christian akabelinga ipe vraiment ba plan donc et ça l'ira bien. Alors tant que ça continuité na so net OK na car bien. Bon OK na biso na carte o sala lisusu eloko mususu mais na ngaki ngana koti émission o kaka pona éclaircir bato famille na biso ba makizembe to za ta soki 6 na poto na mama leki na biso Hélène Tambo na Paris a contribuer pe eloko te pona ken et sala nga biso tout to tie even 1 euro even 1 pound ezali makasi ya fali pour pana suleka uka du botika bilobela poto na yeza na maboko na biso te boyi lokuta en tout cas Coco de la so opérationnel oyebi makambo très bien Coco de la so opéra faire gagner la merveille balobi Mimi Tike va mère chef tozoya wana tozoya déjà tokita donc Izati Kiri Vero Kiri Zeti Kiri
Cordon à Moussa. Donc, en tout cas, dans les liens fort. Sœur Angèle n'a habité ce qui a su qui ça. On explique, bango ngana bimana ngana nouveau. Bimana okaka quand est au cholo ba oyo émission on a côté on en gros pour éclaircir pe mokili qui est famille na biso de sala ngote na sina lobi ebele. Donc naza fier makasi po mutu ya pamba mutu amemi ken piana na potote. Batu ya minene fali poupa afungola ka mutema na epona mutu na yebite. Donc na pesi merci na mokili mobimba oyo boza ko sepela na musala o fali poupa na suleka uka basali. Mais ba jaloux tout na pesi na nga bino mbote te. Na wapesa ka mbote na bato baza mitema malamu. Na pesi mbote na ma fille Julia Kinkela Makizembela même petite et Mandi Mour Itonga bana na biso ba star na pesi Mimi Itonga bando luko lobi ken bien oh ya solo luki oto c'est Mimi Itonga mais vient na Gabi Itonga pe na zo luke fort luke fort vient na Gabi Itonga pe na lukai donc bazanga bango Mimi Itonga nde ba opéra qui mais siko ça va en tout cas na souhaiter ba bonne chance na moni ndeko na biso pa chopa zo lela mona ta Turquie Héritier Memaya ta Turquie vraiment ça la bien. Azota visa liboso na vie na donc ça lera bien. Donc ba bonne chance na yo. Na okia de Turquie en tout cas ba bonne chance na ye. Janvier wata na yebi ke bozawa na Maître Ninja yebisa mama si deji mampata na zawa déjà. Prophète Emmanuel Dodi. Mama si deji mampata na yebi ki olinganga mingi na yebi ke otchaka ngana ba prière. Tolela au fort oza nga pe ana lobaka penza soki na zwi chance ya kobala un jour ezaka nango me na ponaka mobali nini oki obala nga na tala nga moko ifona pona nani obala nga yango na tanano do exemple ya munene o nga na kolandaka ya yo mutema munene ya bomwasi na ebite oza exemplaire mama si deji ma oza exemplaire la fanda kimia na vie donc talaka kimia opesa président Wera son donc mwasi azande mutema voilà c'est l'info na o vraiment c'est l'infumu toya na mboka na c'est l'infumu merci on appelle ça lisusu Elise Ngandu bambote Mariam mama na Brian mbote na pesi Ani Image mbote na pesi na sœur nangai Masifa Maweja mwasi ya Pascal Maweja donc na pesi bino mbote mingi place obali na bosanité lilimba yabo wana donc de mon cœur na pesi ope mbote baninga na ngai nyoso obolinga nga mingi vraiment Dixon Ilunga J4 na West Green Road Charles Mbongo contre Mbongo viens na Gauthier Mascotte viens na Patrick Mayangi viens na Patrick Mayangi Richard Amelin Aïssa Mezo ba moninga koko Arafat donc biso tozoya déjà Aloïs Kisunga Arafat Beatrice Makizembe ilota Kingombe Kingombe donc Kingombe bonjour mes amis à Facebook bon s'abonner makambo ezo banda to saka ba publicité na Angèle Gloria Kingombe Angèle Makizembe officiel en tout cas YouTube ngwana bo s'abonner massivement Gloria Kingombe 500 giga bo s'abonner na Angèle Makizembe officiel donc bo s'abonner belé merci mon vieux Déo merci I'm sorry